Officiel. Bonjour et bonsoir. Bonjour à tous mes abonnés. Bonjour à tous les Abakouk, tous les Abakouk de SB. Bonjour à Sila Bissalou. Bonjour à toute l'équipe de SB. Bonjour à Babakouk nyonso ya monde entier, à Papa Yoshua, à Oncle. En tout cas, ba meilleurs vœux na bino bisika tout bozwami bolokoko na bino yo. Ça fait tellement longtemps nasali vidéo te. Nzambe alola apambola bino. Meilleurs vœux à tous les Abakouk. Lekeli na vidéo oyo Abakouk a vie. Commentez, partagez. Likez la vidéo, commentez, partagez. J'ai fait une vidéo, je crois, de 2 minutes ou 15 minutes un maximum. Donc voilà. Abakouk, merci beaucoup à Sam Koukou, merci à Platini Menga, merci na baye nyonso oyo balingaka bolokoko, na babakouk oyo bazo continuer kopesa nga confiance, et puis na bato oyo bazo continuer kolinga ngai nde babanda kolinga nga. En tout cas, merci na bino. Bato mpe baza kocomprendre soki bolokoko atie titre moko ya mabe, il faut tolimbisaka ye mpo aza mutu, mutu mpe abetaka mabaku, bato mpe baza kocomprendre. En tout cas, merci na babakuku wana, et puis merci, merci na babakuku bozalaka. Soki omoni bolokoko abibetemi libaku oyo asali peut-être eloko moko, bolokoko asali eloko moko, abakuku asepeli te, abengi ye. En tout cas, bamama na ngai wana, bapapa na ngai, Nzambe alola amona bino, amona bino. Boye nde ezalaka, mpo toza bato, toza na mokili ya masumu. Nakokoya nde natelemi boye, na déborde na eloko moko, yo abakuku moko landinga, omoni ke nabeti yango mabe, au lieu de venir me citer na kati ya commentaire, mon numéro est affiché. Allo bolokoko, est ce que eloko osali prochainement kosala yango te? C'est comme ça qu'on fait. Bobosanaka nga te, nayebisaka bino, bobosanaka nga te, bobosanaka nga te, bose souvenir na nga ata na moke. Bovandi, botali be oyo ya biso, peu importe te, ya biso yeyo, boyebaka yango. Lakelenga vidéo oyo, partagez, commentez, les abakou, je vous aime tellement. Merci à Sila Bisalou, souci de mon cœur. Merveille à toi, Sila Bisalou. Merveille na babakou tout. Balobi topasaki année 2022 bien. Bino moko bomonaki badébut ya film ya année 2022 oyo ekotaki na SB ntina fin oyo tosuki na Domination. Ezali dernier film de l'année 2022, excusez, oyo Sila Bisalo akotiselaki biso. Tomonaki film wana, niveau epataki na monde, niveau film wana ebetaki mpe ezwaki na baretombées moko ya makasi. Et puis tomonaki niveau film wana eyaki koenseigner mabota, bafamille, bavie ya bato. En tout cas, merci na Sila Bisalu, mwana mwasi azalaka toujours inspiré na makambo ya bien, mwana mwasi ayebaka toujours koteka bavaleur na ye na ndenge ya bien, mwana mwasi ayebaka toujours kosepelisa bafani na ye, baye batalaka ye, bayo balingaka ye. En tout cas, Sila de mon cœur, soit béni bisika ozali. Nga Dorcas Boyokoko, naza na yo, nakocontinuer na yo. Okobwaka nga to kolembanga te, eh. Sila, okobwaka nga te, kolembanga te. Donc nde ozala totala nga kaka na mosika, fi oyo azalaka ndenge nika nde nazalaka. Donc moyo obwaka nga, olembanga eza te, parce que oyebi. Voilà, babakuku nyonso, botielanga baj'aime ebele, s'il vous plaît. Mettez beaucoup de j'aime, mettez beaucoup de j'aime, beaucoup de like, beaucoup de commentaires. Ya bino bolokoko yeyo, nalingaka bino trop, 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 nalingaka bino mingi. Donc bilan na biso, peut-être tokoloba ya 2022 na kati ya ndako SB ezalaki vraiment, vraiment positif na ndenge akosakana te. Donc tokomi bafilm ya bien, tout le film etalami, tout le film, malgré un réclamation eyaki na mwa. Et puis un moment, les Abakouk ont compris que non, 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 oh, il faut que biso nde babakou faut totelema mpo tomatisa yango. Ere batelemaki, bamatisaki yango, tomonaki baretombées mpe ya réclamation, tomonaki ndenge réclamation eyaki. Sikoyo toye na Domination. Tomoni dernier film ya année 2022 oyo ekotaki na Sila Bisalu Officiel ezalaki bongo Domination. Tomonaki mpe Domination ndenge eyaki, tomonaki baretombées ya Domination, tomonaki makambo Domination esalaki. Do après film ya Domination, Mams azwaki repos, asali bavoyage na ye, azwi repos. Et puis ere avandi, alobi: "Non, mes enfants aussi doit manger, naza mama te, bana nga bazolela nzala, il faut nakende nabunda bunda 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 bunda, naya nalambela bango biloko." Yango bomoni sikoyo mama ye alambeli biso. Mama ye alobi bilebu ebeli siko d'ici il faut bilebu bana balia bilebu yango oliolia ezala ta oyo toyeba. Mama alobi lokola nazali fille inspiration. Lokola nazali fio a, a, donc navandaka boye moi nazobule yango bato babulaka te. Il faut nasepelisa public na nga ba bacook na ngai parce que ba bacook tozalaka monde entier. Botiela nga ba j'aime s'il vous plaît, bolaikele nga video. Abacook toza partout na monde, partout. Biso tu tolingaka asila biso toza ba bacook. E mama tele elobi te, mes enfants doivent manger. E mama ye ayeli biso révélation. Oh là là, bato bakendaki ba église na, deux, na, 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 na le 31 oyo boyokaka bapaster nde balobaka révélation ya 2023. Il faut révélation ya année na yo eza. Tala pensée ya mwana mwasi, tala lelo na ye nanga kocritiquer mutu te, pardon, mpo bino bozala makambo boyokoka alobaka. Nga mpe nalobi ka likambo oyo alobi mabe, pardon, nasengi bino. Video nango nazosala, nazosala mpona Sila Bisali na babacook na chrétien mutu te. Je ne veux pas na 2023 oboyelanga baproblème, pardon. Naosala promotion na ngai ya martyr ya Ferre na promotion ya révélation. Nalingi te na 2023 onanga na baproblème na bato. En tout cas nalingi te, je dois me respecter na part na nga, bino mpe bose respecter na part na bino. Sila Bisalu, mwasi ya inspiration, as'inspire mbala moko, alobi te, il faut nabanda bato na révélation. Bato faut bayeba ndenge nini bakɔtaka ne ya sika, ndenge nini à partir ya mois de janvier comment bokoki koévoluer, kotambola yo mutu. Eyi biso titre film révélation, yango nazobenga na babacook. Mama alambi biloko ebeli, alingi atya na mesa tolia. Tosabote biloko ya mama te. Eza teka toza biloko mama totyetyetyetye misapi me efe evandi nango te. Nayebi niveau toliaka, babacook toza lokoso na ndenge osakana te, toa balei na ndenge osakana te. Donc lokwa toa balokoso balei, donc il faut tolia biloko ya mama tosisa ntina suka. So il faut kokongo, soki il faut kokongola nzungu tokokongola, il faut kolombola sani na lutu tokolembola. C'est-à-dire quoi? Il faut toconsommer film wana, il faut to film wana, il faut totala yango à mort. Toyebi ke Sila Bisalo azalaka mama 100K, biso tu toyebi yango. Mpo na nini te année oyo ya 2023 tomatisi mpe na mama 200K? Mpo nini te tolongola no Sila Bisali mama 100K, tokomisa mpe Sila Bisali mama 200K? Ndeko na nga azolandanga, lekelinga video ya bakuki ya commentaire. Ndeko na nga azolanda ngo, ayebiki aza bakuki lokola bolokoko. Toconsommer film. Film ere eza ekota, tombola maboko na yo, oyo oza bakuki, tala film yango na ndenge akosakana te. Partage video, to se sensibiliser biso nyonso. Oza na bagroupe moko te, mosusu 10, nga alingaka bagroupe te, eh? Yo oza na 50 groupe, 1000 groupe, partage video ya Sila Bisalu wana. Balobi révélation, révélé baninga nyonso. Moninga tu ere azotala film wana, ifo azwa part na ye. Veut dire que boloko soki atali, azwi part na ye, il faut natindela mpe mama colonel azwa part na ye. Donc partage en tout cas, balike eleka, eleka ebele, commentaire eleka ebele. Oyo tu oyebi aza bacook, asignale présence na ye na première film na biso, alobaka "Je suis là". Oyo tu oyebi aza bacook, totia baj'aime ebele, tolike ebele et puis toconsommer film na biso, toconsommer film na biso ya révélation. Na sentir bino déjà na premier épisode, nalobi cette année 2023 il faut tobenga Sila mama 300K, mama 200K. Tobe tolongoli ekoma mama 100K, il faut tobenge mpenza mama 200K, mama 300K. À partir ya lelo, babacook, kombo Sila fe koma mama 200K, mama 300K, non mama 100K. Donc 2023 oyo, abacook, il faut renouveler makambo na yo, tosala mise en jour ya kotala film na biso. Ere ozotala film na yo, eza kokɔta na FB Révélation, ezali produit par ye moko Sisi de mon cœur. Salaka mise en jour ya film na yo, tosalaka bamise en jour. Elobi nanga porte bilinganga, tosalaka bamise en jour. Soki osalaka mise en jour na yo te, koma kosala mise en jour ya bafilm na yo. Toconsommer bafilms, totala bafilms Révélation, totala yango na ndenge ya liboma. Toyebisa Sila Bisalo, omoni ano 2023, tous les films oyo okotisa na 2023, omona biso babaku toabata maboma po façon totalela oyo moko ondima te. Tala, bandeko na nga, Sila wana honoraka biso, nakosa bino te. Bisika tu akendaka, azangisa te na bina loketo babaku, ezangaka te loketo napesa babakuk. Akopesa mpe bato mosusu te, balobaka loketo na napesa babakuk. Partout akendaka, azanga mbongo mbote na babakuk na ye te. Donc alingaka biso, aportaka biso na cœur. Yaya, soki oza na bafans lokola babakuk, eyali mpana nguba te. Bafans moko très fort, bafans moko, donc nayebi te, barespectaka bato na ndenge osakana te. Excusez, il faut kozala bafans lokola babakuk. Yango nasengi na babakuk nyonso, mama na biso alingaka biso, atalisi biso bolingo na ye. En retour, biso mpe totalisi amour oyo toportaka yango mpo na ye. Toconsommer film na ndenge ya liboma, totala Révélation. Toleli mingi mami décembre. Décembre alobi te, janvier ngai na bino tosigne signature ye wana. Sikoyo janvier ali biso Révélation. Soki oyokota lelo, lobi lobi kuna, en tout cas bakuki toza tobongama kaka. Balobi toserrer baceintures na biso, totala film na ndenge akosakana te. Il faut toleka sisilake tobandaki kozwa moi bobanda olelaka bolokoko film ewumeli, mams mpe akobolekisa ee ye alingaka azolamba biloko, mungu ekoki, mafuta ekoki, pilipili koto, c'est bon, fufu abie, bolie botondi. Excusez, bomoni ye alingaka kolamba, alingaka kolamba bongo, alingaka mpenza bebino biloko kitoko, tolie bien. Donc lokola alambi déjà kitoko, il faut sikoyo aservir biso na mesa. Parce que ngai na faut tolie, tolembola mpenza sani wana ya Sila Bisalo, tolembola yango, toconsommer film, tolakisa ye combien toportaka ye na cœur, tolakisa ye combien tolingaka ye, combien oyo mpe amankaki biso pendant soki mpe un mois et demi. Il faut tolakisa yango, toyebisa komanquer biso tellement. Bafilms ekoti, mais film oyo econsoler biso eza te. Toyebi kaka yo so oye terrain nyonso ebongi, YouTube elali na théâtre, bathéâtre malonga eza te. Dieu merci parce que si tu as pensé à nous, obi non, toleli mingi, tolia mpe. En tout cas, nalingi yo mingi, nalingi babakutu mingi. Message ozalaki mpona babakuku nyonso, je vous aime tellement. Bolekelenga video, botia bopartager, boaimer. Eza juste sensibilisation pour sensibiliser les abakuku mpona kotala film wana ya Révélation. Yango kani na kokoloba na bino, je vous aime tellement, soyez bénis. Nzambe alola apambola bino na année 2023. Bolokoko na bino alinga bino mingi. Tokutani à la prochaine, bye bye.